Bonjour, bonsoir, na bande konyo so bolandaka sentinelle ya Congo, molobeli ya mboka, le prophète King Élisée, bouche autorisée ya le père de la Renaissance ya RDC, chef de file de l'opposition, le président Moïse Katumbi Tshiapwe. Bande konangai na landi bande ko balobi mingi pona makambo eleki na Angola, ezo sala passe. Babengana ka biso na Brazzaville. Israël balobi na janvier bakozongisa ba congolais. N'Angola tozala prudent, tozala prudent, tozala prudent. Ndeko na makamuzi ali akoloba na réseaux sociaux. Ezali plan ya kanambe ya bongisi poto yina bandeko na biso bangolais. Biso ba zaïwa ba congolais tovana na bangolais plus de 50 ans même avant indépendance. Tous à la prudent, tous à la prudent. Même yopo au sali vidéo pour na koloba zala na matière, zala na connaissance. Ndeko na ngai makambo yo sadek abongisi to koloba na nzela na télévision te na ba réseaux sociaux te. Sadek azo bunda pour na Congo sikolama. Ba pays nyonso ya sadek azo bunda. Bao ba yebi vrai politique ba yebi te sadek azo bunda. Po ete mboka na biso Congo esikolama. Bolanda te plan oyo kanambe asali. Nalobaki yango epa ya Papi Gene. Nalobaki yango epa ya Gisèle Yumba Diamanoir. Nalobaki yango epa ya John Image le King ke rebelio mosusu ekobotama ezali plan ya kanambe. Peto moni na lobaki lisu sete rebelio wane zali Roger Lumbala kobima. Kabila boyaki a postulé na députation, a postulé comme candidat président de la République, a préparé qui est pour na rebelio. Tango na lobby ango, Kabila moni ete plan na bangwe yebani, ba bombi Roger Lumbala, rebelio yango wana na Ituri, bande konanga ibo sa la tension. Bande konanga ito za la prudent. Angolais, Congolais, de Kinshasa et de Brazzaville, tozali ba bantu, tozali motomoko. Bolanda te, et ça la passe, ba tu ba koufi, ba bengani ba on lokola ba mbwa, ba bengani ba on lokola ba nyama. Singa fami e benda naka, me ekata naka te. Bande kona biso bangole, ba rectifie ba tir. Bokeba, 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 nazobeta sete na za sentinel ya Congo, ba tu ba koufi, bande kona biso. Bande kona biso bakufi, menazolo ba likambo na yebi. Na yebi likambo na zolo ba. Lorenzo esali epasi, me politique ezali obozo mona wanate. Na kukwipe ko bimisa ba verite mousus na rezo sosyote. Me likambo mousus na koloba bande kona ngayi, toya mba bande kona biso bazongi, eta na Republik ya Congo, esala ke logo mokote. Na mikoyo toza na yango toya mba bande kona biso bazongi. Lisusu na koloba likambo ezolo ba mala réseaux sociaux pe ezo kamwisa bato le 29 septembre 2018 oyo kuna na triomphal na Kinshasa ba leader politique nyonso balobaki toboyi machine a voter mais okokamwisa moto lokola secrétaire général ya IDPS alobi machine ou pas toke na élection bobosani élection 2006 bobosani élection 2011. Vous croyez vraiment que Shadar est sauvé à Teleni à Koloba que Félix a l'équipe? Mais Félix a l'équipe. N'ayez bino pe na zongeli. 60% des Congolais parlent Swahili. Baza ba Swahili fon. Le lope na Kanga. Mon amboka Jean-Pierre Bemba. Asali alliance na Félix na IDPST. Bande konanga botika orgueil. Bande konanga na zo pesande conseil. L'orgueil tue. Na zo senga na bino botika orgueil. L'orgueil précède la chute. Botika orgueil, l'humilité précède la gloire. Botika orgueil, bande konangai ba luba, mais je suis muluba, je suis mujila kasanga. Botika babilo ko bozali ko sala. Po pire ko sala, bo accompagner système oyo ya dictature ya makile zo tanga na belection, po ba pesio 3 millions de dollars, ba pesio 4 millions, ba proposer yo poste ya premier ministre, après 6 mois, balongoli yo, oyebi nini ekoleka na Congo, 5 ans ya pamba, ekolizana ndenge nini.
Félix Tshisekedi, soki likambo eza ya solo tika. Soki likambo eza ya solo tika, po ezali kufa ya IDPS. Po nangana kosenga na olongo la kabundi. Kabundi eza pasi pe mawa. Makambo zolo ba troke na beleksyon sans condition. Kabundi tolandi ango. Na pe porte parole yo ya IDPS makambo zolo ba. Na ebete 70 millions de Congolais balandi yango bako sa prendre na bino botika makambo oyo un peuple se libère biso nyonso totelema ndenge mwana mboka le père de la renaissance ya mboka ya Congo chef de file de l'opposition Moïse Katumbi Tshakwa lobi lève-toi Congolais à travers le monde article 64 c'est possible bande konanga tous apena ba space ya baninga souci ya baninga soki yo liaka omelaka ozana mituka yeba ete des millions des milliers de Congolais ba so souffrir kolia na Congo eza passé même na intérieur na ba province et komi passé na ba Congolais kolia pona komela misale ezate yoka mawa 3 millions kosale lo nini badi banga lelo azali wapi Kabila bwakiye Yepe Prino Tshibala, Kabila kobua kayo, kondimate Félix Tshisekedi. Kondimate kokende na beleksyon, avec machine à voter. Atana ndoto, nanga kolobate oleki. Oye azalaki liboso na 2006, ye wana kufa. Oye azalaki na 2011, boyebi ndenge Kabila zo bongise la yete. Yope nanga, juro bakolobake msongolo aleki, okoza l'entouré na ba garde ya Kabila na ba soda ya Kabila IDPS boza na mawa ya mboka IDPS boza na souci ya mboka tolinga Congo ezo sala pasi pe mawa pa même un mois bolobibino nyonso Félix Kamere bolobibino nyonso mais lelo Kamere ya yokute yebana ozana o traître balo ba wolola ke balobi yambala oyo ko décevoir bisote ko trahir bisote Kamera za ne traître se yebana kokota na je wana te Félix kokota na je wana ya Kamera te Congo za likambo ya bande côté ya baseme kité Congo za likambo ya mboka plus de 10 millions de Congolais bakufi et le qui même les deux guerres ya première guerre na deuxième guerre mondiale Boza la quand même bande konanga ya IDPS botelema. Bondi maté ko kende na élection avec machine à voter pour nanga akolobake chadar aleki système oyo ya occupation kozala kaka. Solution za kaka moko totelema to sikola mboka na opération article 64. Bokene ko postuler na ba peuple ba militant na bino ba bimaki na nzela. Boko pe ko bimisa ba militant wana na nzela. Tout appliqué article 64. Et ça, ça n'a pas si bien mawa. Oyebi, tala, celui qui trahit, trahira. La main qui donne, la main qui domine. Ce qui est là, va pêcher 3 millions, va pêcher 4 millions, va la qui 8 millions. Tant que vous avez une wana, va vous pêcher l'éthicalité, Félix. Toyoki, et ça rimer, point d'interrogation. Et ça y a solo, point d'interrogation. Au bishop à l'obaka, le nazo le banon a bolingo na nzambe. Nazolo bela IDPS en tant que serviteur de Dieu. Tozala na bolingo ya Congo. Tozala na bolingo ya Congo. Tolinga Congo. Tozala intérêt personnel te. Politique ya ventre te. Tolinga Congo. Tozala na bolingo ya Congo. Kabundi, tu ne mérites pas ya kozala secrétaire général. Bilobela eleki. Kabundi bilobela eleki. Premier secrétaire général à IDPS sa bilobela et sa yonde Kabundi. Ozolo ba ele trokene na ba election na ba condition nyonso condition sans condition plutôt mais ceux qui boké na machine à voter chadera koleka c'est clair na ba fichio bango si balbalo na balamba akoleka botika ko boma susu Congo ese kufa Congo ese kufa botika ko boma lisusu Congo eza mabe oto yo ki soke za rimer point d'interrogation mais bande ko ba signé pour la marche à le 26, IDPS a signé. Kamere INC a signé. Eza nini. Bolingo boke na belection. Bolingo boke na mboka.
MPR et Koufa. Oyeza prise yasuka. Ce qui bon dit mieux qu'en na élection, IDPS n'existera plus. Eza la rimer, mais à la solote. Mais ce que Eza li solo, IDPS n'existera plus. Boza la quand même na mbokanisa, pas sur ba Congolais ba zomona. Pona li kambu ya Angola, bande konanga toza la bomoko. Angola zande konayo, azande konanga, zande konabisonios. Ba oyo, ba odio boyo kakiwana, Eza li plan ya Kabila. Odio boyoka kiwana, ezali angole mutalobite. Odio boyoka kiwana, ezali kinwa mutalobi. Pe kongole mutalobi. Nga za flik. Kaka pona nini, ba moni ete Angola, ba mindele si ba bongami, nasuki wana. Angola, ba mindele si ba bongami. Yango ba balingi ba balula bale. Bale go balukate. Kabilo go kende. Vouloir ou pas go kende. Le salaire du péché, c'est la mort. Hitler akenda, Kwame Nkrumah akenda, Kadhafi akenda, Sadat akenda, yopo kokende, oza eternalité. Moto nyoso za kana ibandeli pe na suka na ye. Kabila okomi na suka. Bino ba mobutiste obo vandi na ye, boko kende, boko zonga na 5e république te. Debu congolais, sauvons le Congo. Toza la bomoko. Oto yoki. O bandeko ba komi na ba réseaux sociaux na ba Twitter. Na tangi Twitter ya yo. Twitter is en anglais. Bino ba na bata francophone bolo ba ka Twitter. Mais ezali na anglais Twitter. Ya yo kabundi. Olobi sans condition te kokene na élection. Kabundi tika lolendo ko. Kabundi secrétaire général ya IDPS tika lolendo. Tika kotia Félix na Bérère. Bandeko na nga IDPS bo benga na kabundi. Bobenga na kabundi azotia Félix Etienne Tshisekedi Félix Tshilombo na Bérère. Bobenga na kabundi na Betty Mbela o bishop alobaka bwete leo na lobi na bino na bolingo nyoso ponzamba za bolingo IDPS bobenga na kabundi bobenga na kabundi azolo baba ko kena election avec machine à voter nanga kozala entouré na basoda ya Kabila ba garde républicaine. Nanga akolobali kambu ya moto aleki na election présidentielle wapi na kingakati akotanga kombo ya opoza mokote Kabundi tika lolendo secrétaire général Kabundi tika lolendo l'orgueil précède la chute tika lolendo tozana besoin ya unité opposition tozana besoin ya unité opposition il n'y a même pas un mois yo Kabundi ozala kite c'était Félix Kamere, représentant la biso y ensemble, vice-président y ensemble à Zalaki wana. Bango nyo so ba Zalaki balobi toboy machine à voter. Mais comment yon dimi kolobake boko kende n'élection sans condition? Kabundi tika lolendo. Congolais, Angolais, Congolais à Brazzaville toza batomoko. Ije ya Kabila. Kwa yebi makamunine zo salama. Est-ce que la question que nous devons nous poser, nanga kosal sa élection le 23 décembre? Kabundi, osa sir ke nanga ako kene na belektion le 23 décembre, ba destabilize est à Congo. Bandekope ba mwana ba bimi na Angola e belé. Eza plan ya Kabila po et élection e zalate, to kene na 1 plus 5, bandeko nanga bo so sola. Bandeko nanga ya IDPS na lingibino. Bandeko nanga ya INC na lingibino. Ya MLC, ya ba parti politique nyoso. To zala bo moko. Ne donne pas accès au diable. Tous à la bomoko, ne donnez pas accès au diable. Kabundi, tu es un diable dans l'IDPS. Kabundi, tu es un diable dans l'IDPS. Félix, soko sosolité, Kabundi a aussi biso touche. Félix, Tshilombo, Tshisekedi, soko sosolité, Kabundi a aussi biso touche. Tola muka, toti kako finga bangolais. On ne répond pas le mal par le mal, mais on répond le mal par le bien. Bangolais ba bande kona biso. Bangole baza bande kona biso. Qui sait, tango mosusu, nzamba salaka na nzela ya mututo ya kolo moko boye. Eko zalande angola ndeko ya kus. Na nzela na angola nzamba sikoli biso. Alo bango ba precede ba to yina bangole. Moi personnellement na ko yina bangole de. J'ai des amis angolais depuis enfance nangai. O basale zamabe. Na kondane yango, na sepele na yango te, kobo ma kongole lokola ngai. Mais singa famille ekata nakate me ebenda naka
Wabino mo lobeli amboka. Sentinelle ya Congo. Na lobite porte parole. Na lobite président bakuya diaspora. Na lobite boye na boyete. Na lobi naza mo lobeli amboka. Sentinelle. Motopamba. Menaza na valeur. Po naza sindili ya Congo. Pe naza li lisusu. Bouche autorisée. Ya président Moïse Katumbi Chapwe. Candidat humanitaire. Père de l'opposition congolaise. Président n'a pas encore mis 10 yango. Mi balete n'a pas encore 10. Weekend malamu na président nanga Moïse Katumbi Chapwe. Weekend malamu na Salomon Idika Londa conseil spécial. Na bino nyoso bandeko nanga ya ensemble. Pe na ba congolais nyoso. Ciao. Tokutani na mbala ya sima. Tokutani na mbala.